Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Salut na ba fidèle nyonso ya Congo Check Check TV avec Darling Love la Canona ba mbote partout place bozwami la Canona na bino yeyo euh, mbote encore na mon boss mon patron papa Sibu Mutombo depuis Allemagne mbote na yo papa euh, na Georges Djunga OTT que Mafumbe mbote na yo papa euh, depuis Allemagne na ville ya Arène mbote na yo euh, na Freddy Chibangu Agetrade patron de patron mbote na yo papa lelo toujours Darling Love na émission na ye vous avez droit de savoir Darling Love aza ye moko te na plateau aza na maman José oyo bamesana toujours kosolola na ye mpo maman José alimbolaka vraiment bien papa na biso moko aza na poto alobaki vraiment Darling Love bosolola na maman José ba, eh, otuna na maman José soki Chibau ezalaka est-ce que Chibau eza nini ezalaka biloko ya kolia ou bien ezalaka ndenge nini lelo mama josé akoexplike biso signification ya chibau mais titima soki okoki kofongola balandi nyonso ya congo check check tv bamona mama josé oyo naza na ye lelo na plateau tokosola ne vraiment sujet oyo bonsoir mama josé bonsoir mama darling euh, amona bafane tout oyo balingaka mama josé merci mama darling na poko ya lelo Naza na esengo ndenge eh, toza na bandeko na biso oyo balandaka eh, check check vraiment Nzambe amona bango. Eh, napesi mbote na baoyo ebele balandaka ngai oyo balingaka mama Jose eh, bango nyonso napesi bango mbote. Nzambe azala na bango elongo. Merci beaucoup maman José papa na biso moko abengaki azalaki na besoin ya koyeba Chibau est-ce que ezalaka eza biloko ya kolia ou bien chibau ndenge bato balobaka wana est-ce que existaka mpe ya solo lelo mama josé est-ce que okoki koexplike biso merci mama en tout cas eh, ngai mpe eh, nayebi mpenza mpenza ebele te mm. banda likambo oyo batunaka nazwi mwa temps mpo natuna mpe bato oyo ba mikolo bakoki koyeba oyo ngai ngai nayebi ke chibau ezalaka biloko ya kolia te epuis chibau eh, ezalaka eloko moko te bapesaka moto lokola ata kisi ke chibau yango oyo te oyo ngai mpe nayebi oyo ntango tozalaki kokola tozalaki bana mike ntango eh, bazoya mpo babala yo eh, bakobongisa yo kobongisa wana ezaka eza na eloko moko bakobongisa yo te bakobanda kolakisa yo ndenge eh, makambo ezali na mokili bakoyebisa yo ke omoni mobali oyo ndenge aye na ndako apesi mbongo oyo tozwa oyo tozwa te yo mpe ovandi olobi eh, bozwa omoni ndenge tozozwa mbongo oyo tokolia yango me yo soki okei epa bamwana mobali oyo barelation nyonso oyo ozalaki na yango osalela yango lisusu te okolia mbongo ya mobali mosusu te okosolola na mibali wana lisusu te soki osali yango okomi moto ya chibau chibau wana eza lokola nkombo oyo bazobenga yango na monoko yango me eh, chibau eza lokola moto asali ekobo mm. lokola moto yo osali ekobo osali adultère oseke oza, oza na péché ya cibawu eza lokola péché eh, na koloba bien eza lokola péché seke mobali soki apesi mbongo ekoti na ndako na bino yo okoki kosalela lisusu ya mabe te okoki kolinga mobali mosusu mpe te okoki kolia mbongo ya mobali mosusu mpe te okozala fidèle kaka na mobali na yo yango e, ezalaki bongo sikoyo eloko eyaka peshe wana eyaka monene oyo ekomisi bato lelo baloba ah, cibau cibau eyaka na lolenge oyo soki e, bapesi mbongo yo okei okei okutani na mibali mosusu olie mbongo okomi na peshe wana okei okutani na mobali mosusu bobimi na ye osali mpenza peshe wana monene wana bazoloba ke oza na chibau seke oza moto ya peshe oza moto ya lisumu monene oyo okoki lisusu kokota na ndako na yo te oyo okoki lisusu kokutana na mobali na yo te oyo okozongela lisusu mobali na yo wana te nde ezalaki koloba mabongo Mais oyo nde namonaka awa awa, bato mosusu balobaka oyo bapesaka soso, bapesa te. Tshibawu ezalaka Balambisaka, mama José, na kati oyo te. Oye boye, ose présente mpa babokilo, fo balambisa soso moko boye. Olobi na maloba mpo mokolo kokatisa mbongo na bango, tshibawu ekanga yo. Te, liloba moko te totikali koloba, et puis soso moko te totikali kolamba. Kaka mbongo ya mobali mosusu ezokɔta na ndako na bino. Mbongo ya papa wana balali nango epai na bango, balobeli yango ke toke kobala mwasi, lelo tozobala Darling. Baye na mbongo wana, bapesi basi, batie yo barrière, okoki kosala lisusu eloko moko te na mbongo wana te. Baparent basi balie mbongo wana. Soki yo osali wana mpenza eloko wana, mbeba wana ekokanga yo. Mama José, na kati oyo te. Bapeseli mwasi mbongo, ntango bapesaka nanu wana, basali dot. Mwasi azalaka no epa na bango, akozala na mutu na ye moko boye, bazala na ye, aza libanda mboka, so atindeli ye mbongo, aza na droit azwa yango kaka te? Mama, oza na droit lisusu ya kolia mbongo wana te. Mbongo ya bato esi ekomi na ndako na bino. Okolia mbongo ndenge nini? Ntango yo ozondima libala, bapesi mbongo, seke esili te. Akoti na ndako ya libala te, aza no epa na Me mbongo ya bato ekomi na ndako na bino. Libala, libala, balobaka libala ezalaka nini? Ezalaka dot. Soki badote, bapesi mbongo na bango, okomi mwasi ya motu wana. Akoki koya oyo na ndako wana, abimisi yo, papa koloba te, mama koloba te, eh, eh, asapesi mbongo na ye. Bongo yo okoki otikisi ko mbongo wana, obandi kolia mosusu. Soki yo oza na ta ya kolia mosusu, kondima te bapesa mbongo wana ekota na ndako. Zala nanu, olia nano mbongo na yo wana. Ntango omoni ke okoki, nde ondimi wana ekota na kati ya ndako. Merci beaucoup, mama José. Bongo na bandeko na biso oyo baza libanda ya mboka, oyo lelo bakoma olobaki, est ce que na poto mpe tshibawu ekoki koexiste? Mama, tshibawu eza epona eloko moko te. Tshibawu eza kaka mobali wana apesaka mbongo epai na bino. Tata na yo na mama na yo bazwaki yango, même bokei wapi, oza kaka na mobeko ya mwa mobali wana. Soki osali yango, ekozwa yo. Mais mama José, bandeko na biso ya basi mosusu baza na poto, eza azobima mpena na mobali na kati ya ndako na ye wana, mais mobali na ye ayebi, azobomba ye. Mama, tshibawu ekozala ke mobali ayebi, abombi te. Mwasi akoki kozala ozobima na mobali mosusu, olobi ke mpo ngai naza na poto, eloko te ekokomela ngai. Mais malheur eyaka, ekoki koya te na bana. Okomona mwasi mosusu, omoni kaka na kobota eza pasi, mpo abota boye pasi, azwi zemi mpo akende kobota boye pasi. Mosusu mpe babengaka, omoni kaka obengelanga mobali, nayebisa ye ndenge naza boye, nabimaka na boye na boye. Alobi, mosusu mpe alobi akufi, mosusu mpe abiki, libala ekufi. Mais yo papa, soki oyebi ke mwasi oyo nabala ye mpe na mbongo na ngai, aza mwasi na ngai ya ndako, mpo tshibawu epone eloko te, ekolo te. Mpo mingimingi balobaka oyo eza kaka ya bakasayen to eza Bible mpe elobi yango. Bible eboyi, tozosalela kaka Bible oyo biso nyonso tozosalela. Bible mpe eboyi yango. Mama José, na kati oyo te, bachrétien balobi ke coutume totika yango nanu, tolanda nde nzela ya Nzambe. Neti batshibawu wana ezalaka te, tokobanda ovanda kaka te, tokangama na coutume. Coutume, tokoki koboya yango, mais kindumba epekisi na Bible. Oyo ezali na Bible, tolanda yango. Na Bible moko te balobi ke mama, yo oza na mobali na ndako, obima libanda, okende kozwa bamosusu, oyo kozonga na ndako. Nayebi te évangile wana soki oyo ya wapi, nayebi te, ezali te. Po eza na bandeko mosusu, mobali mosusu na poto, ya mwana pena ya moluba, mais basalaka business cope pena ko mwasi na ye akende kolinga bato ya mbongo, ye mpe apermetaka nango. Ebele ezalaka, esalamaka ndenge nini? Mwasi na yo akoki kobima libanda, yo opeselaki ye mbongo. Ntango mwasi wana abimi libanda, yo oye koyeba ke mwasi abimi libanda, mais olingi mwasi na yo wana, okoki koloba: "Non, ngai nalingi yo." Mwasi akoloba te: "Eloko esalami, ngai nayebi yango te, elimbisa ngai." Okoki koloba bongo, bakoki kozongisela yo mbongo na yo. Soki famille ya mwasi ezongiseli yo mbongo na yo wana ya libala. Botikali lokola bacamarade na mobali na yo, bokoki kobima, ekosala eloko te. Mais ezalaka mpe mabe, esalaka mpe mabe, mpo bato nyonso basi bayebi ke mwasi oyo asalaki kindumba, bazongiselaka mbongo, akomi bavandi pamba. Mosusu mpe bakoki kokotela yango na nzela ya bana, na nzela mibali ebele bakufa mpe na makambo yango. Ayebi ke mwasi na ye asalaka kindumba, abombi kaka ndenge tozalaka na bolingo, obombi, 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 mais oyebi ntango yo ozobomba boye, mwasi akokufa te, yo nde okokufa, mpo ozobomba moto oyo aza na ekobo na kati ya ndako, yo ozobombela ye. Ere wana yo mpe okoki kozwa likama, même bana, même malere na ndako, bokende liboso te, mpo ndako na bino eza mpenza ekangama te, eza polele. Même na bana ekoki koya, même na misala bozosala, même na makambo nyonso omona ezokende liboso te. Mpo na nini? Mwasi azobima yo na kati ya ndako. Kobima mpe na mobali mosusu eza mpe mabe. Même yo mama mpe, tolobaki makambo ya tshibawu te, makambo ya ekobo te. Même yo mama, olingi mobali na yo, oza na mobali na, ozobima okende na mosusu, mpo yo koluka nini? Soki yo ozomona ke mobali oyo azokoka ngai lisusu te, aza bien te, bima, okei kosalela makambo na yo wana. Mpo ntango ozosala, ozokɔta mama, ozokɔta na malédiction na kati ya ndako. Même babiba wana emona yo te, même Nzambe oyo akeleka likolo na se azomona yo te. Ekoki kozwa na bana. Omona ndako mosusu, banda bakendaki poto wana, bazalaka mpe na eloko te, bakendaka liboso te, makambo eza kaka bazotourner kaka sika moko. Mpo na nini? Mwasi asi apanzi ndako, mwasi asi akatisi mbeto ya libala. Mbeto wana balobaka ke lit conjugal. Bantu balobi wana baza bato ya tshibawu, Nzambe nde alobi. Mpo na nini ozokatisa yango, lit conjugal? Okei, obimi libanda, oye kozonga yango. Omoni, tshibawu wana ezalaki bato ya kala, ezalaki bato ya kala bavandi, balobi mwasi soki asali eloko oyo na mboka na biso, il faut akufa. Mwasi asali, akufi. Mosusu asali, akufi. Mosusu asali, akufi. Etikali mpenza batia yango fondation oyo akosala, basi wana bakoteleme na ye. Biso mpe tosalaki, tokofi, mbo yo nde okotikala. Nde ezalaki bongo, nde etikali, ekoli mpenza makasi, ezosala baeffet wana. Ezalaki bato bakufela yango, bakoki kotika yango te. Telema, ngai nakufeli yango, yo ozosala yango, yo mpe okokufa, mpo ngai mpe nakufeli yango. Mpo babongisaka yango te, kobongisa kaka oyo balobaka ke bakoki kozongisa mbongo na baoyo balingi. Bamosusu mpe balingaka te. Eza na mibali mosusu mpe bazalaka na nkele, asa yokeke mwasi na ye akei boye, aye kozonga. Basi mosusu mpe akoki kobanga ke nakoki kozonga, akosalela ngai mabe. Mais malamu ezalaka bien te. Tshibawu ezalaka eloko moko te bapesaka motu, ezalaka kaka mbongo ya libala ekoti na ndako na bino, oyo respecte yango, ozwa engagement na yo ntina suka. Nde babengaka mwasi ya libala bongo. Ntango yo okomi kobima, nde balobi ke mwasi oyo aza na tshibawu. Mpo na nini okomi kobima libanda? Ozotosa lisusu règlement ya ebandeli te, okomi kobima libanda wana, oza mwene tshibawu. Ata okufi, bakolela yo te. Merci beaucoup, mama José. Ndenge natuna lisusu bongo na mwasi oyo babala ye te, bapesela ye mbongo te, mais azovanda epa bamobali. Kovanda epa bamobali wana eza lokola azovanda epa bamobali, par exemple mobali aza na mosika, mais ye azotikala awa, azobima. Est ce que tshibawu ekokanga ye? Bapeseli ye mbongo te, moto wana aza ndumba te. Libala oyo bovandi, aza camarade na yo te, yo mobali. Neti bamisusu balobaka ke ozolia moto ya ndako na biso, tshibawu ekokanga yo boye boye. Ekoki kokanga ye te. Akoki kozwa kaka malere na kati wana, mpo aza motu moko azotambola malamu te. Ntango yo ovandi na mobali, bokomi 2 ans, 3 ans, aza mobali na yo, okoki korespecter ye. Mais ntango yo ozokende, obimi libanda, oye kozonga, olie mpe biloko ya ndako wana, soki oza motu moko oza mpenza na makila pete, okoki kolekana mpe na malere. Omoni bamosusu avimbi kaka lokolo, banda lokolo evimbi, eyebanaka te. Bamosusu omoni suki oyo ekatani, ezoyebana te. Mosusu kaka lelo e nazoyoka bien te. Mpo na nini azosala ekobo na kati ya ndako ya libala? Ezali mabe te. Toloba kaka mpo na tshibawu te. Tshibawu ezali ka motu oyo azosala ekobo na kati ya ndako, nde balobaka ke mwasi aza na tshibawu, akoki kokufa. Mobali soki afinikeli ye, ye mpe akoki kokufa. Merci beaucoup, mama José. Est ce que tshibawu mpe babongisaka yango? Ke mutu tshibawu ekangi ye, est ce que baza mpe na droit ya kobongisa ye? Babongisaka yango lolenge nini? Eh, babongisaka kaka mwasi mobali soki alingi yo. Mobali mosusu akozala alingi yo mingi, alobi ke nalingi mwasi na ngai, nde akosala lolenge oyo nayebisi ke bazongisili ye nanu ndambo ya mbongo ya libala, basali lokola libala eza te. Eh, mosusu akoki kosala ecibawo wana. Eh, namonaka mpe mwana mwasi moko boye azalaki na mobali, asalaki mpe cibau, asalaki ekobo na kati ya ndako ya libala. Baye koremarke akomi kaka mwa kobela, bana situation eza bien te. Mobali akomi, mibali mosusu bamonaka alali mpe aloti mpe mobali akoyebisa ye ke nazomona na ndako oyo on dirait eza bien te. Mwasi awanganaki. Soki yo owangani, bazalaki na système oyo bakoko bazalaki kosala kala. Soki yo owangani, bakoki koloba te ndenge yo owangani, ndenge olobi ke mwa mobali alobi ye atamboli, yo olobi ngai nasali eloko te. Wana bakoki kosala nini? Bakoki koloba kende na mboka na biso, na village natal, okende kolamba soso. Nde bisika bato ebele bazwaka likambo ya soso wana. Ezalaka cause ya osali oboyi koloba, obandi kowangana, libala ekomi lisusu malamu, omonike nasali mabe, natika bana na ngai, natika bomengo, obandi komona mpasi. Nde bakokenda na yo na mboka, bazwa mwana mwasi bafutela ye biye, bazongisi ete na mboka ti na village natal. Ntango akomaki na village natal na butu, bamama ya mikolo ya mboka bayaka, baoyo bayebi ndenge ezalaki bato bakufa, ayebisi ozomona awa bakondaka moto kengandi, bakonda awa moto bakonda akufa kaka likambo oyo yo mpe nde lelo oye awa tozopesa soso. Mama, soki oyebi ke osali ekobo, yebisa biso. Mwana mwasi wana alobi te, mama, ngai nasala. Balobi mama, biso toza mama, yebisa biso soki mobali na yo alingi, toza na lolenge tokosala mpo ovandela bana. Mwana mwasi wana na mwa soni alobi te, ngai nayebi te, ngai nakolamba. Na butu bazwi soso, bakoloba na yango bato wana baza na bakindoki, bazali baoyo baza na bamakambo ebele ebele, bazali balobi na soso wana tetetetete. Basilisi na ntongo, basemeki na yo bavandi, bapesi yo soso. Mama, soso yango oyo lamba. Soki yo oyebi likambo te, lamba soso. Yo okokata soso, osali ti olambi, ozwi fufu, opesi basemeki. Ntango yo opesi basemeki fufu, bango balie, balobi eh, biso tolie, toza na likambo te. Yo okota na ndako olala. Mwana mwasi akote na ndako, amona pongi te, alala boye, amona kaka moto abimi na nzete, abeti ye. Excuse, abaluka boye, amoni moto na nzete, abeti ye. Mwana mwasi babeti ye butu wana mobimba. Mwana mwasi abunda na milimu butu mobimba, babeti ye ya kosakana te, azomona bato bazobeta ye te. Na ntongo baye kokuta mwana mwasi avimbi na ndenge ya moke te. Mama, babeti ngai. Babeti yo ndenge nini? Oyo babeti ngai. Aye koloba o eh, bolimbisa ngai, nasali. Tala, asaleli awa, andimi akota avion ti na bamboka, andimi bakiti, bakei ti na village natal, basaki ya bamama nyonso wana. Yo ovandi kaka kele motema makasi ti na ndenge bakei kobeta ye. Mpo bamosusu balobaka ezalaka lokuta. Ezalaka lokuta te mama, ezala lokuta me ntango eloko ekomi, bato bakomi kolobela yango, ekokoya mpe solo. Mwana mwasi wana tiere mati, mwana mwasi wana akufa. Soki okufi bongo, bakokunda yo kaka na bisika wana. Papa aye kozonga awa pamba akoza ya nini? Ya oyebi likambo, ozowangana. Cibau eza ekobo. Ntango ozosala ekobo na ndako ya libala, oza motu moko na sa miso ya Nzambe, oza kaka na peshe wana. Nzambe akosepela na yo te, meme mokili ekosepela na yo te. Nde omoni bato batelemelaki yango na tribu wana oyo ya bakasaye, batelemelaki yango, bato bakufelaka yango, balobelaka yango chaque jour ke basi bakoka kobanga eloko wana. Babangaka mpe ebele, babangaka baoyo basiaka teti, bakufaka mpe ya solo. Cibao ezalaka meme na poto, boza nango kaka. Maman José, tozo chité déjà, tokomi presque na fin émission na biso lelo. Est-ce que Chibau pe ba pasteur bakoki kobongisa mutu oyo aza mwina Chibau? Ba pasteur pe ke bako bako prier pe esili? Nayebi te ekoki kosalama mpo na nini. Bible elobi ke libala ekufa kaka mpo na ekobo. Mwasi soki asali ekobo, il faut libala ekufa. Bongo bango bakoki kopriere yo koma oza mpenza libanda. Po bible baza na droit te ke na mwasi oyo aza ke mobali na aza moluba, eloko moko akoki kosala te. Bakoki kobongisa yo, okufeli mobali, bakoki kopriere yo, mais soki yo osali ekobo wana, eza kaka likambo ya mobali na yo na yo. Soki akolimbisa yo na ndenge oyo nayebisi yo ya kolongola bambongo wana, soki akolimbisa yo na ndenge ya ke ovanda kaka, ovandela bana na yo, ye aza lisusu na yo na likambo te. Mais mpo na pasteur, akoyebisa yo kaka: mama, oza libanda ya liloba ya Nzambe. Liloba ya Nzambe esengeli bongo te. Mwasi faut atosa. Nzambe apesi biso lolenge na biso ezali moke, ezali moke, ekoka kaka muntu moko, bato mibale bavandaka yango te. Et puis Nzambe aprotege biso. Tala, bomoto ya mwana mwasi ezalaka rare mpo omona yango ata telemi boye, ezalaka mpasi. Nzambe aprotege mpo oyo eza kaka ya moto moko. Tala ya bango, batia yango libanda mpo bango bakota awa mabe, bakota mabe, mais biso toza bato ya Nzambe. Merci beaucoup. Comme déjà presque na fait émission na biso, vous avez droit de savoir. Maman José, conseil nini ozopesa na bandeko na biso baza na poto oyo balobaka ke tshibawu existaka te? Puis mot de la fin na yo na bambote na yo mpona émission na biso ya lelo. Bandeko balandi na biso, Mama José, ngai nakoki kobima libanda ya Bible te. Tshibawu eza mabe. Kobima na ndako na yo, kokende kozwa mobali libanda, eza mpenza mabe makasi. Yo okoki kokufa te, osali bikilakila na yo, odi protege bongo bana, okomona malere na bana. Oboti bana moko baza kitoko te, ozomona bana idée eza te, ozomona bandako, ndako na yo eza kitoko te, makambo ebele ezobeba mingi, mais ozoyeba te ka oyo oyo yo osalaka, yo osalaka esengo, mais libota na yo eza ya kokufa. Okoki koperdre mpe mobali, bana mpe bakoki kokufa. Yo même yo lobilobi ti okozwa kaka lifuti wana. Bandeko, totika, totika eloko wana, tokanga Nzambe na biso, tosala ekobo te. Soki omoni olembi mobali, bima, tika ye na bomoi, yo mpe ozala na bomoi. Nayebi ke nazopesa balandi na biso mbote baoyo lokola mama Mushia Thérèse, en tout cas mama Alleluya na Bruxelles, Nzambe asunga yo, azala na yo elongo. Yaya na ngai, napesi mwana mama na ngai oyo nakoki kozangisa te, ata na molili balamusi ngai, nakopesa ye kaka mbote, mama Ebengo Leoni Iseka, oyo mwana mama na ngai na Bonn na Allemagne. Nzambe azala na yo elongo na bakoko na biso na baleki na biso. Mwana suka na biso aza na Londres, Nzambe na ye azala Nzambe na biso nyonso. Kimia na Nzambe ezala na mabota na bino. E mama Nicole Dikando, mwana na ngai, a mwasi kitoko, Nzambe azala na yo. Tomonani bongo. Merci beaucoup, Maman José. J'espère bolandi ndenge Maman José alobi, vraiment azalaki clair na bino bato boza na poto bolobaka ke tshibawu existaka te. Maman José alobi existaka. Et puis na bino bozalaka ke osali ekobo, mobali na yo aza moluba, olobi ke non, na okende pa père spirituel na nga obondelo. Maman José alobi te, eza impossible. Loba ke bozonga botraite yango na famille. Ya malamu tozwa, ya mabe totika. Merci encore na mon boss, mon patron, papa Sibu Mutombo. Merci papa pour la confiance. Merci encore na mon vieux JP Panda, 5 fois Ballon d'Or na Suisse. Na Dodé Mavumisa João Pedro mobala moto. Mwana poto sérieux motema Clarisse Plasma. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo.